Conseil papa alobaki na mama na ye, alobi: "Mama, yo oye awa, oye kokuta biso kimia na mwasi na nga." Kotya désordre. Kotya désordre te, nayoka parole ya mabe te, kopesa nga bamessage ya mabe te, mpo nga na mwasi na nga tozalaka bien. Mwasi ya poto azalaka kaka bien. Bonjour mpe bonsoir, bandeko na ngai. Lisolo ya Congo na koloba bosolo, bosolo ekosikola bino. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Kaka na deuxième lisolo, motema moto mpo na nini ezali ya kobebisama? Na mama na biso ye moko, ndenge alobaka kaka, ye moko akopesa nkombo, ye moko akoloba azali nani. Mama, mbote. Mbote papa Bobi. Ngai mama Pascaline Lupini Lubaki, naza mariée, mwasi ya pasteur Samuel Lubaki. Nasepelaki ndenge oinvite nga na lisolo ya Congo yango na ye. Merci. Bandeko, nayoki lisolo oyo na nkuku, naleli. Bamama bokilo banyokwami na mboka poto. Ezali lisolo ya solo, naleli bandeko, naleli. Tolanda ye moko mama moto babeteli lisolo. Eza lisolo ya kokosa te, eza ya solo. Makambo basali mama bokilo, mama mobali, mpona kaka ya poto. Mama, likambo yango ezali ndenge nini? C'est vrai papa, ndenge tozolobela kaka na Jérémie 17 9: "Le cœur de l'homme est tortueux, qui peut le connaître?" Motema ya moto, soki Nzambe afongoli yo motema ya moto te, papa Bobi, oyeba makambo ezoleka ezali te. Bandeko, lisolo ya poto oyo, mwana mwasi oyo, papa, babandi kobota ensemble na mobali na ye na mboka ya poto. Batali bino moko boyebi, kokende kotika bana na ba daycare, ça coûte. Motuya na États-Unis. Vraiment. Nde baki kozwa décision, balobi non, esengeli tozwa moko na mboka aya mpona kos'occuper na bana. Mobali aye koloba, alobi te, namoni mama na nga aya. Papa Bobi, motema ya moto ebebaka, motema ya mwasi ebebi. Alobi: "Ndenge nini yo olobi kaka papa, mama na yo? Mpo na nini te mama oyo ya ngai?" Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Vous affranchira, mes bien-aimés. Mobali atali, alobi: "Non, ce n'est pas un problème, tobengisa kasi bango mibale." Bandeko, babandi badémarche, bakomi ntina niveau ya ambassade. Moto azalaki kosala badémarche ezalaki mobali. Bakomi ntina niveau ya ambassade, eye kosalaki bino moko boyebi, ambassade oyo asepeli kopesa visa, apesi. Eye kosalaki mama ya mobali azwi visa, mama ya mwasi bapimeli ye visa. Ntango mama ya mwasi aye na poto, bandeko, motema ya mwana mwasi wana ebebisami. Esengelaki ezala mama na nga, epo na nini mama ya mobali? Kirseville 63 partagé 63 501, Kirseville, Missouri, République démocratique du Congo. Bana bandalungwa, bopartage, na leli. Vraiment papa Bobi, ngai mpe naleli. Lisolo oyo esali nga mpasi mingi, komona mama ya moninga konyokola ye. Mobali atali, alobi mama ye sika ya bino moko boyebi, bato bautaka na mboka na biso bayaka maboko pamba, ayaki na eloko te. Mobali apesi mbongo, alobi bokende na shop, bosomba babiloko, bokende na bakenda na bamall, bazwi elamba, alobi na mama: "Simba." Mama simba elamba, bokilo akangi bokilo na ye foto. Bake esika oyo, alobi simba oyo, asimbi, akangi foto. Babima maboko pamba papa, mama azwa eloko te. Sikoyo mama aye na ndako, koma konyokola mama. Or ntango mama aniataki makolo na ndako ya mobali na ye, mobali, yoka conseil papa alobaki na mama na ye, alobi: "Mama, yo oye awa, oye kokuta biso kimia na mwasi na nga." Kotya désordre. Kotya désordre te, nayoka parole ya mabe te, kopesa nga bamessage ya mabe te, mpo nga na mwasi na nga tozalaka bien. Mwasi ya poto azalaka kaka bien. Mpo baninga na ye bayebisaki papa, bayebisaki mobali, balobi: "Yo moko oyebi babokilo ndenge bazalaka te, ya mama na yo akabola bino te." Mama mpe ayoki. Sikoyo ntango bokilo akomi konyokola mama ya mobali, mama mpe aloba na mwana na ye eza te, akomi kobanga sino te mama mwana koloba na mama ke nalobaki na yo nini, okuti biso na kimia, tika biso na kimia. Bamama bokilo, bolobaka, bobombaka lisusu te. À partir ya lisolo oyo efungoli nga mémoire. Vraiment. Est ce que na mboka na biso na Poto awa, biloko ya kolia, vraiment papa Bobi, eza eloko ya kopimela moto? Jamais. Mama bokilo azolala nzala, eloko ya kolia eza te. Ntango mosusu azopesa ye biloko moko ya ntina te, akoloba nini? Parce que mobali asi abetaki se te, koloba te. Le cœur de l'homme, mes bien aimé, yango balobi: qui peut le connaître? Papa ye mobali akoyeba ndenge nini kuna eza ya kobeba. Bandeko, bato mpe bamonaka baye. Motema sanduku te. Vraiment. Bato mpe bamonaka, baninga baye komona, balobi e mwasi na yo makambo azosala mama na yo. Mobali azwi bana na ye, amemi bango na restaurant, alesi bango, esila, ayebisi bana na ye: boyebisa nga vérité mpo nazozongisa meme na Congo. Meme azozonga na mboka. Bana batali, balobi te, kozongisa meme te. Babi soki boyebisi nga vérité te, nazozongisa. Alobi tolingaka toyebisa o mama alobaka na biso, soki toyebisi papa makambo na osala bana, bokolia su pizza te, nakomema bino lisusu bisika namemaka bino te. Na restaurant chinois komema lisusu te. Te papa. Yango wana papa, tobanga na biso, toyebisaka yo te. Ntango mobali amoni bongo, asiliki, alobi: papa Bobi, esili, libala ekabwana. Soki akotinda mwa kosoutenir bana na esika tobengaka wana, soki bozosamba. Charge support, asupportaka na ye bana. Charge support, asupportaka bana. Bandeko, bolobi ndenge nini libala ezokokabwana kaka boye? Libala ekabwana to ekabwana te? Vraiment papa Bobi, nayebi te. Tozosenga baconseil nanu, toyoka nanu bino moko, bojuge nanu likambo oyo. Nsima nango tokotala na ndenge Nzambe akomemela. Mama mokambi aza na 250 masolo ya le cœur de l'homme. Oyo ezoleka. Wana eza kaka motema moto. Nanu tosimbi te masolo ya impudicité, nanu tosimbi te kindoki, nanu to... Ah, Jésus, bokoyoka bamasolo. Bokoma, bokomante. Mama, mbote na bandeko baza kolanda biso na deuxième partie na biso ya lisolo. Napesi mbote mingi na chéri na ngai, pasteur Samuel Lubaki, je t'aime beaucoup. Kaka ndenge ezalaka. Napesi mbote, mbote na bana na nga Ketia, Stéphane, Abiel, Josiane. Mbote na Parole de Vie na Kin, mbote na Rehoboth, église na ngai esika nazali na États-Unis. Kaka ndenge ezali, Rehoboth. Mbote na bandeko na nga. Ngai napesa mbote te, nga ndeko ba mbote na madame na nga Niclette Tungu oyo ya papa Bobi, mbote na papa Lina oyo ya BTT Service ya Mika Paswa, mbote na André Mark oyo ya mwasi ya pembe, mbote na Fiston Mweni oyo ya mwasi ya pembe, mbote na Carlos, oh, oyo ya mwasi ya pembe. Baza ebele basi ya pembe. Vraiment. Bosabonner, bolike na Lisolo ya Congo, Kirtsville 63 501. Bokomante, bopesa toli, eloko nini esengeli papa asala avant ekomela yo. Nalobi yango na se mpo na oyoka bayo.